Ah, mbote na yo papa, ngai kombo na ngai mama Ditulomba Marceline, nazali deuxième vice-présidente na kati na Koreki na commune ya Bumbu. Ndenge ozali to ozali komona ete tozali ko defiler ezali mpona kosepelisa Nzambe na biso Nkolo Yesu Papa Dialunga na Kiangani na mokolo oyo akabolaki nzoto mpe molimo nde epesameli biso na kati na Koreki district ya Funa mpo na kosepelisa ye na nzembo na mokolo ya lelo. Yango omoni tozali kosepelisa ye mpe na nzela ya carnaval. Eh, ngai mama Vicky Nso na Lusimbakio nazali presidente na Koreki Bukama na Lingwala choriste ya chorale mère. Lelo eza mokolo monene oyo Nzambe na biso Nkolo Yesu Kristo Ah, mbote na yo papa, ngai kombo na ngai mama Ditulomba Marceline, nazali deuxième vice-présidente na kati na Koreki na commune ya Bumbu. Ndenge ozali to ozali komona ete tozali ko defiler ezali mpona kosepelisa Nzambe na biso Nkolo Yesu Papa Dialunga na Kiangani na mokolo oyo akabolaki nzoto mpe molimo nde epesameli biso na kati na Koreki district ya Funa mpo na kosepelisa ye na nzembo na mokolo ya lelo. Yango omoni tozali kosepelisa ye mpe na nzela ya carnaval. Eh, ngai mama Vicky Nso na Lusimbakio nazali presidente na Koreki Bukama na Lingwala choriste ya chorale mère. Lelo eza mokolo monene oyo Nzambe na biso Nkolo Yesu Kristo na reincarnation ya Papa Dialungana Kiangani Salomon ase kokabola nzoto na molimo na mokolo ya lelo. Mokolo yango ezalaki ya pasi, kasi lokola ye alongi mokili, lelo ekomi na biso esengo. Akendaki kozwila biso oyo nyonso abombelaki biso, nde azopesa biso na ntango yango. Tozosepela kokumisa ye, kosanjola ye, mpo ye aza ye nde masanjoli mpo na biso. Tokumisaka ye mpo ye nde Nzambe, ye nde Nkolo Yesu oyo aye kopesa kimia kati na mokili na biso, oyo asopi makila ya talo, oyo apesi biso kimia, limemia kati na mokili. Nde ye, ye nde Papa Fuma Mbanza, Papa Dialungana Kiangani Salomon. Bika ya sandisi na Kimbangu Kiangani. Bika ya ibili na Kimbangu Kiangani. Kimbangu Kiangani. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu, merci mingi nde bopesi nga maloba. Ngai papa Ezekiel Kavena Tadiko, nazali moko ya ba dirigeant technique na kati ya groupe Fluki Kankokolo. Nde tozosala marche joyeuse avant tobanda culte na ntina kokumisa papa Fumwa Mbanza. Na yango ndenge bakonzi babongisaki baponaki biso, na yango toyei korepondre na appel mpo na kokumisa papa Fumwa Mbanza. Eyokani. Nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tokosenga na dirigeant apesa biso nzembo. Na nsima ya nzembo, tokosenga na mama pasteur Luti akoleka liboso mpo na kofungola losambo. Na Nzambe Tata Mwana Tata Molimo Mosantu Papa Papa bino basatu na moko moko na basatu Soni papa pona kotala esika bino bozali Kasi mawa na yo, mawa na bino yango wana biso nde totelemi na tongo tongo olamusi biso po tomata ngomba na yo oyo. Te yo papa Dialungana okendeki kolunganasa likambo wana biso bana na yo banda otikaki biso pasi. ekosila te. Papa, limbisa masumu na biso na mokolo mwa lelo, pangusa biso mayi ya misu. Tala papa pasteur ye wana na liboso atelemi yo moto otelemisi ye pamba te na mokolo mwa lelo ya monene oyo biso totangisaki misoni posa na ngai ezali mpo na kotina ebele mpo na koloba ebele kasi mibale misato oyo nalobi soki osepeli na yango papa tika ete bozongisela biso eyano na nkombo nzambe tata mwana tata molimo santu amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tokotanga Psaume 94, verset 8 à 11. Psaume 94, verset 8 à 11. Kukangala nzembo nzembo tuku libwa na mine eteni ya mwambi kosuki na zomi na moko. Bokososola ntango nini ye oyo asalaki litoi akoyoka te, ye oyo asalaki liso akotala te, ye oyo apesaki mabota bitumbu akopamela te. Ye oyo apesaki bato mayele, ye Yawe ayebi makanisi na bato ete ezali eloko ya pamba. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Mfumu Yesu, yeye ivuluzi, vana kuluzu iwakonenwa. Menga makumatyamuka, mufwiru vana kuluzu, wakivanga pasivo mono yavuluzwa. Emfumu Yesu, yeye ivuluzi, vana kuluzu iwakonenwa. Menga makumatyamuka, mufilu vana kuluzu, wakivanga pasivo mono yavuluzwa. Emfumu Yesu, yeye ivuluzi, vana kuluzu iwakonenwa. Menga makumatyamuka, mufilu vana kuluzu, wakivanga pasivo mono yavuluzwa. Yesu, mwana wa Israeli, mumasumu make mononge ikwezanga. Eyisu doundoloka, menga makumabunguka. Eyisu doungyambulila. Eyisu doundoloka, menga makumabunguka. Eyisu doungyambulila. Yesu, mwana wa Israeli, mumasumu mange mononge ikwezanga. Yesu doundoloka, menga makumabunguka. Yesu doungyambulila. Yesu doundoloka, menga makumabunguka. Yesu doungyambulila. Yesu, mwana wa Israeli, mumasumu mabe mononge ikwezanga. Yesu doundoloka, menga makumabunguka. Yesu doungyambulila. Eisudo undoloka menga makumabunguka Eisudo undambulila. Oh.